yo lula camarade bapekisaka bino na bacamarade boyokaka te. Ma charrue, moi na maman nanga, ma copine, ma bestie, ma soeur d'une autre maman, boyoka likambo ekomeli ndeko na biso ya mwasi likambo ya pasi ya somo. Ndeko na biso mwasi babota bango nef. Malheureusement papa na bango akufa tika biso atika mama na ndeko na biso ya mwasi. Banyokwa miboye ba souffrir. Ndeko ya mwasi nzamba sali grâce ayaka poto te aye poto. Ndeko mwasi akomi na mboka nini na mboka Suisse. Kokoma akomi na mboka Suisse akuteli na tonton moko boye. Bavandi baboti mwana. Mais esimbaki te bango mibale bakabwani. Mais bagarda relation moko tokos. Basa na relation kitoko bakoma neti yaya na leki. Et pourtant babota mwana. Ndeko na biso mwasi na camarade ne moko topesa camarade wana kombo Niclette. Mobali ne wana pa bakabwana ndo banandira mwasi ngana lingaka Niclette te. Ngana Niclette makile simbaka te. Ndeko na mwasi atika Niclette mwana mama nanga. Nzamba tindela nga ndeko na mboka oyo. Ba biso na poto pona kozwa moto eza facile. Na poto pona kozwa ndeko eza facile ngana tikana na mwana mama nanga Niclette. Ndeko mwasi akipaka mama na ye na bandeko na ye wichi na Congo donc 9 personnes. Azo kokate. Akotili kilimba ya une année abimisi na likemba na combien 5 000 euros. Na 5 000 euros abengi Niclette abi Niclette. Na bimisi 5 000 euros oyo. Na lingi na sombela ta mama mwa eteni ya lopango ata na bampasa kuna mama ki kotonga ta ngai ya batol bavanda po kofuta mbongo ya ndako chaque jour chaque mois eza pasi na kolia na ba classe baleki. Niclette abini lis kitoko somba mwa terrain mama ya vanda. Ndeko mwasi akiri avandi a réfléchir abitenga na mwasi makasi na vana na poto na ndeki kosala na ndeki koteka na kosomba terrain te. Deuxième partie boya na YouTube na nga